stock kananga nyoso ozali ko vivre na Kinshasa yebake mouvement des jeunes de Kananga na mokambi na yango Brice Mwamba bazali ko organiser mokolo ya le 30 juin 2021 oyo marche de santé ya kafu kafu na thème lokola sauvons le Kasai central yebape kanga ke itinéraire toko banana place des évolués na commune ya Gombe tokei palais de la nation to sukisi na wileri na espace loli en face na bar 155 do zali bongo na vni kabambar yeba ke condition ezali boye t-shirt gozongo gratuitement mais consommation na yo o pesi 10000 fois ya pamba to $5 ozali mobimba yeba ke to zali ko tambola pona bo moko ya kasai to tonga kananga na biso kananga nyoso partout ozali ko se retrouver yaka to tambola pona bo moko ya ville ya kananga pona contact 243 20 71 270 spécial marche lipanda deuxième édition ngana kozala bongo yo ozanga.